Koloba baréalité oyo bango basalaki na bandi, bango moko balobaki yango wana. Bandi batielaki biso élément na régie, bolandaki, bolobaki ke bolandaka yango mpe na kati ya YouTube. Soki bolandaka yango, na bandi bokozongela susu maloba ala te mpo lobaka tozobamba Babelge mabanga, pamba te bango moko baye kofukama, bango moko baye koloba mabe oyo bango basalaki, bango moko bareconnaître. Na bandi yo ozali kosala avocat, ntango yo kosala avocat oyo ozosala mpona kodéfendre bango na kati ya tribunal, ye moko mutu oyo yo kodéfendre, ye moko alobi: "A juge, nga nasalaki na ngai mabe, nga nabomaki mutu oyo." Mais kasi yo avocat ozocontinue toujours kodéfendre, na bandi ezopesa sens te, pamba te mutu oyo ozodéfendre, ye moko na miso ya bato, ye moko na kati ya tribunal yango alobi asalaki nde mabe wana, ye moto abomaki, abomaki, abomaki. Na bandi, ndeko Zambwana, esengeli na yo ozongela mpenza identité na yo, oyoka souci oyo biso bandeko no bayindo toza na yango. Soki tozali koloba boye, ezali pamba te. Soki tosali analyse, tokomona baloposo nyonso bazali malamu, bazali kolia malamu, bazali na esengo. Kaka biso bayindo tozali na pasi, kolela na kolela. Losambo na biso na biyamba bapaya, esika tokenda, esika bokendaka kuna, bokomona nyonso ezose résume na nini? Kolela na kolela. "Ah, pesa ngai libala. Ah, Nzambe, pesa ngai mosala. Ah, Nzambe, pesa ngai boye." Kolela na kolela. Na bandi soki tokela bangambo mosusu na biyamba oyo biso todefi, omona epai na bango bakopesaka toujours "Nzambe merci, Nzambe merci". Mais biso na bangambo na biso, na biyamba oyo ya bango todefaki, esika tokendaki kokota, tokolelaka se kolelaka mpona kolelaka bapasi oyo toza nango na kati ya mabele na biso. Yango ezali kolakisa mbuma nini oyo yamba ya bapaya wana to mpe bonzambe wana ya bapaya oyo toyambaki, eloko nini eyei kobota epai na biso? Na maetali bongo Mfumu Kimbangu, nabandi tosepeli makasi ndenge tomoni ndeko Zambwana bozali korejoindre biso, pamba te bobandi déjà kotanga bonzambe na biso na nkambo nde boyebi déjà Netutia, boyebi bandeko Dinkwanga. Ezali malamu mingi nde tokosenga na bino bokoba boluka papa Silulu to mpe boluka biso papa Kunda, tokotangisa bino mibeko mibikela po bososola yango lisusu na profondeur, mpo boyeba lisusu maye yango lolenge nini ezali. Donc banimero na biso bakopesa bino mpo tokoka kotangisa bino na eteni wana nde bolobi Fumu Kimbangu. Tozolobela kaka Fumu Kimbangu, et pourtant bandeko Dikwanga na banetuti ya lolenge botangi, na bandi ezali normal. Fumu Kimbangu azali axe central, azali mobikisi. Fumu Kimbangu azali sauveur, azali mokonzi ya baye nyonso. Papa Dioso Bwetile. Bana bo. Papa Dioso Bwetile. Kote mutanda. Ngaluzingu lubwale. Oyoyoyo, ngaluzingu lubwale luwala zipasi. Ketuwe. Ngaluzingu lubwale. Oyoyoyo, ngaluzingu lubwale luwala zipasi. Laleye laleye. Bana bomanzikili kwama. Boutique Editia. Kumatadi Bwetile. Bana mwanda papa Bwembela. Bana mwande Bwetile. Rifelaza. Bana kabina Bwetile. Vinos. Bana kabinda tweka nkinano. Kote mutanda. Ange akituswe. Tweka mbonda mawi. Luzabo busiukila. Lale ngalaleye. La. Oyoyoyo, ngaluzingu lubwale luwala zipasi. Nikeyene kabave. Mama leye. Oyoyoyo, ngaluzingu lubwale Abana. luwala zipasi. Jipeka tala tikidi. Jipeka tala ndembolo. Oyoyoyo, ngaluzingu lubwale. Balekaki, baleki ebele, baprophète balekaki ebele, basakoli balekaki ebele, kasi Mfumu Kimbangu azali axe central. Ndenge moko bokomona na bonzambe oyo yo ozali kodéfendre, na bandi oyebi yango malamu. Yesu aye eteni wana, bakolobela Yesu, mais Yesu nde te. Yesu ayaki kolakisa bango bokoko te, kasi tokomona ezali na baebe oyo balekaki yambo ya Yesu. Yesu nde moto amemaki nyonso te, kasi bamosusu balekaki yambo na ye. Kasi epai na bango azali koconstitue nini? Axe central na ngambo na bango. Ezali ndenge moko mpe soki toke na ngambo ya baarabe, ndenge moko soki toke na ngambo na bouddhisme, ainsi de suite. Baprophète bazali ebele, bamosusu mpe balekaki, bamosusu balekaka toujours mpona kobongisa nzela. Mingi botangi balekaki yambo, ezalaki toujours na cadre wana ya kobongisa nzela mpona axe central akoka koya. Ndenge moko na bareligion mosusu oyo bino bokendaka wana, bokososola eza kaka na lolenge moko. Nde na ntina wana biso tokobelelaka toujours Mfumu Kimbangu, tokosambelaka toujours na kombo ya Mfumu Kimbangu, kasi tobelelaka mpe banekiti ya tia, tobelelaka mpe banekodi mpwanga, tobelelaka banesongele mbele, tobelelaka bayaki pavita, baye nyonso wana oyo babundaki mpona biso. Kasi axe central na eteni wana nde Mfumu Kimbangu. Abekome ya tsaka tsaka tolobodi ya kwetwe awa mwana mama ungwe fike kobwai kote mujanga ange hey nayenda nayenda kubwala nditadi mama bayambi kitaka tsaka banambila tsaka bitoto batula makoko batula mayaka batula makamu batula bidei tsaka batoto tila musambo musambo yoko lweki. Hayaya kote mujanga nayenda kubwala bandambila tsake ayaya mama tsaka mandambila tsaka bitoto ayenda kubwala bandambila tsake atsaka bandambila tsaka bitoto ayenda kubwala bandambila tsake uwe mama tsaka bandambila tsaka bitoto tsaka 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 tsaka. Nabandi ntango tolobi korejoindre biso, batunaki bino motuna: christianisme na islam, eloko nini ekochange bayindo? Nabandi bopesaki eyano: nyonso mibale wana ekochange nango bayindo te. Nde eteni wana bozali mpenza korejoindre biso makasi. Nde yango ntina tosengi na bino mpenza koluka bandeko nyonso oyo bazali na kati ya lisanga Vuvamu batangisaka, mpo tokoka kotangisa bino mpenza lolenge esengeli, mpo bokoka kokoba mpe bokola. Kasi eloko moko tokotalisa bino na mai oyo bino bozali kodefendre sikoyo na mokanda oyo bino bosimbi, oyo botiaka na lipeka lokola thermomètre, oyo babengi Biblia. Na mokanda wana bakomi nini? Balobi soki moto ayeli yo bonzambe oyo bakokono babelelaki te, bamba ye mabanga. Nabandi christianisme oyebi yango malamu ke ezali bonzambe na biso te, ezali bonzambe importé. Sikoyo soki tozongi na epoke wana ere bayaki na Bible, biso toyebi yango te, babandi kotanga na verset wana. Ndeko Joakim Yum, tozotanga verset wana. Na kati ya verset oyo otangi, soki moto ayeli yo bonzambe oyo bakokono babelelaki te, osala nini? Bobamba ye mabanga, bobeta ye. Mbila kulumbu okadia ntakuyakelela mambo ya ukeya i kwakuluizi oluizila za bakungu entangulo obutukila entangulo okutuniza ngonge za maluwa ukeya kuwina mkankata ikumunanga umbe. Banzi na ngonga na tokosala nini, ndeko Joakim? Tokobamba yo mabanga, tokobeta yo, tokolapide yo, pamba te na buku kaka oyo yo ye na yango, esika wana bazali kosouligne ke soki moto ayeli yo bonzambe oyo bakoko nde babelelaki te, bamba ye mabanga. Nabandi kaka na buku oyo moko ozali kosimba lokola thermomètre, ozali kotanga yango mpenza lolenge esengeli te. Soki okoti na kati, baréponse bazopesa baréponse, okososola. Nabandi discussion ekozala mpenza ya mingi te na eteni wana. Nabandi okoya okotanga eteni wana, ezali malamu mingi kotanga nde tozali koloba, pamba te biso baye oyo tozoloba boye, biso mpe tozalaki na eteni ya bonzambe ya bapaya. Eza normal, pamba te tobotami na bafamille wana, baboti bapasteur, tobotami na bachristianisme, ainsi de suite. Bachristianisaki biso neti bino bozali chrétien te, bozali christianise, pamba te bakomisi yo kokomisa ndenge biso mpe bakomisaki biso. Na ntango oyo tososoli, tokomi na ngonga na biso, bilembo na biso efungwami mpe tozongeli nzela na biso. Nde na ntina wana tozosenga na bino boya kotanga. Mpo na nini? Biso bandeko na bino toyebi maye ya christianisme, toyebi pe maye ya bonzambe na biso na kati ya site ya Simon Lupanza. Mais bino bozali ko defendre na ngambo wana, boyebi meme pas maye oyo eza na kati ya siku ya Simon Lupanza to pe maye oyo ezali na kati ya bonzambe na biso. Po okoka kosala comparaison ya malamu, okosenga na ndeko Joachim oyo otangi na bonzambe ya bapaya, yaka lisusu tanga nanu kote oyo avant osala conclusion. Tanga nanu, ovandi otangi ba mateya nionso, ba leçon nionso ti na suka, nde na bongo okosala conclusion. Matondo mingi na ba ndeko balandi nionso, matondo mingi na ba ndeko na biso ya. Pasi. Mwefu. Yii muda muntu munakuyalile ku. Saba muda kubanga boya nukyala ku nukala ngai mambo kumye zote. Etu tutonda. Sasa tondi wa uke. Yeah. Sabu muna ku o tutomene kuiza. Twako? Twako. Tunaruhusu boba. Oh. Radio na biso na mosala makasi oyo tozali kosala nyonso wana mpona kosunga bayindo koka kozonga na nzela nde tokosenga mpona bosukisi mpenza ndeko Joaquim tokoka kobongisa maloba na biso. Mfumu Kusu ntango bazali koya na radio bazali koya mpona kosala debat na ndeko Nsambwala te, kasi na radio ntango bayaka ezalaka mpona kolamusa bayindo. Donc bango bayaka te mpona kokanela ndeko moko to mpe bakoka kosala bango debat. Bandeko oyo nyonso oyo bino bosololi na bango bazali na ba argument ya makasi, balenda mpe bapesi bino oyo esengeli. Kaka bino nde bozali kotatabana, kozongela, kozongela maye oyo tosi toloba. Nde soki bososoli mwa moke maye oyo tolobi, toko aboutir na solution ya malamu mpo na kobongisa mabele na biso ntango yango ekoki, mpo tokoka komonisa renaissance na biso ekoki. Matondo mingi, tozongiseli bino maloba. Matondo mingi Mbuta Vuvamu eh, na kopesaka maloba kitoko na balandi pe baloba bolingo na ndeko na biso Zambwana po enfin ke tolakisa ke tozali batu oyo totondisami na bolingo me kasi toza ba rancunier te. Yango. Kuyadi lungu ozola kana mbe kuzo kuzo ya kele ipayo Mungu kia ndeku wakolasia wasia na ngovelanga oh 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 kuitama tondeleyo kanchi kwa kulwisi diambu nginama Kuna mvivu wa mbamba ye kuna mvivu wa tungi ye kuna matamba kachumbweni ekongo tangu bebele wa okeya oyeno penoni momozunga kumomo wonso lutukidi kuna ndamba kuna tsoso ye kuna tsundi ye kuna matamba. Ah, umuntu Kongo kawako yasisilwa. Entambu ya bebele Kongo wao keya. Keya. Awe peluna mwene mfuatilo zabana. Awe iluna mwene kumbu zabana. Enkumbu zeto yindinge. Yomaku mapila mapila matujete. Kize. Ekyaki peki uvungi uliko yeno. Funzazo. Awe peluna mwene munazunga yenu. Matondo mingi ndeko Zambwana ndenge olobi ete olingi ko kende, likambo te, bien que esi olekisi maloba, Mbuta Kinzenze akoki naye kobimiso na conference, problème ezali te, dejà esi olekisi. Mwe kumu. Bika etela makali muntu kitela mene kusabwa akilena kufa. Sabu ipayo. Yi. Omono mutima kani kupita ma. Obolyanini mwangene mono mwana ye makonda mbuta mono mwana sisalundoloki makonda mbuta mono nane kungonza kaleka makonda mbuta mono kungusala lisala kono nomolende mono kyangatakaka nukukyangata mono mwana ya.